maman Karine a la femme de ma éclaircie. Télévision. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je me porte à merveille malgré la voix me dérange un peu, mais on se bat parce que le travail, c'est le travail. Merci à travers chaîne Je me dors télévision. Merci encore une fois à connecté pour suivre cette émission Grandeur avec Tikrada Silva. Merci. Et pour tous ceux qui nous suivent pour la première fois, n'oubliez pas de vous abonner, de liker et de commenter sur nos vidéos et bien. Je ne peux pas commencer mon émission sans pourtant couper sa bambote à Papa de Yonzinga ainsi qu'à mon cordon de Mounzirba. Donc, on va sans plus tarder, nous allons au vif de notre émission. Aujourd'hui, je suis avec ma maman. Moi, je l'appelle maman. Hein? Vous allez comprendre. Moi, je l'appelle ma maman, maman Karine. Je t'aime beaucoup. Je t'aime aussi. Mbote. Mbote vraiment, maintenant, c'est pour l'andabiso lelo. Ndeka lobi kebo zala wana penza bo l'émission et ça c'est vraiment bien makasi. Un grand merci à nos fanatiques. Nous vous abonner vraiment massivement et ça bien makasi. Merci. Merci. Ok, continuons. Santé. Santé, ça n'a bien makasi malgré nini mike et tout donc. Mais santé ça passe et puis fièvre nini ndeka maladie les kani mais gloire à Dieu biso to belité oui et ça na batu mususu ba beli et ça na batu mususu akutana ba problème et ça na batu mususu donc mais nzambe azo protéger pas zo continuer ko battre la biso donc et ça nga vraiment bien makasi merci. Et côté travail ça évolue bien. Oui ezo kende bien tozo bundaka mke donc tout ça kokatenga lo ba à chaque fois to kokate mais tout ça ka effort ya ça que to koka. Donc, nous avons quitté dans nos continuer comme ça. J'aimerais vous poser une question parce que Ezaki, biloko oba fan, babana qui reproche trop sur votre façon de s'habiller. Un bon matin, tout l'homme qui cabe, tout moni transformation, tout moni modification. Tout à qui même un commentaire na film avec que tu as un peu de joie qui vous a félicité koto habillement na yo. Qu'est-ce qui a poussé cette transformation? Exactement que na se transformé et ça na ba rôle mususu na jouaka na lati biloko ya mikusi et ça na ba rôle mususu na jouaka na lati normal ouais et ça kolata na biloko ya mikusi et ça na oka pona théâtre té kolata biloko ya mikusi ça ponga moko na ninga olata biloko ya mikusi vous comprenez et puis et ça la peke écoutanga pe suna musala na lata biloko ya mikusi mais ce singi na lata liputa na jouer maman on jouer maman so c'est que na jouer tantine on jouer tantine so ba tinga pe mwana na jouer mwana ezaka une façon ya ko incarner rôle nanga donc na sala effort ya que so on jouer film wana na incarner banana habillement et puis na façon de parler nanga façon ozala na scène nanga na linga vraiment na bimsa elo mobo ya sika o yesepel sa ba fanatique nanga donc c'est un peu ça et ba pesi nga rôle ba bino zo jouer maman na yo j'ai une fille déjà. J'ai ma grande fille, malgré que ça âge morte, mais dans la petite fillette, elle est déjà grande de taille. Donc, elle est que ma casse na taille. Et puis, tant qu'on a déjà les bossos à maman, moi, on a le droit intégrer. Donc, il faut jouer maman.
yango na lobaki na koki kosuka na coudrement te donc na changer na coudrement nanga après na koti na scène ndo moni pesi ndenge pesi kibongo. Vous étant que actrice tango bazo pone le rôle mombre totali na morphologie na yo poko tala yo déjà mutu sa moni yo atala makanisa mabete ozwakara kotala na morphologie na yo tant ba pesa ko rôle mombo totali penza rôle nangai. Pourquoi vous n'avez jamais eu le courage de refuser cela? Et ça n'a vraiment pas si nous avons refusé des rôles. Et ça, nous avons belé. Comme exemple, nous avons un film pour nani. Donc, tant que un rôle, par exemple, une jeune fille, nous avons une tenue à maman. Normalement, il faut jouer jeune fille. Donc, il faut que la jeune fille balataka. Et ça, la jeune fille, la jeune fille baza différent, hein, différentes plutôt. Et ça, que jeune fille, ce babinet, par exemple, au jouer jeune fille, ngana yona nola ta ba voila, ba nil pour la jeune fille té. Ce ba tiens jeune fille nola ta slim, na ti pantalon, na ti colon, na ti moi kilote, aux monde. Donc, non mais ma cas différence ya olongwa maman na e mwana. Na longwe mwana na e maman. Et différence entre l'accent na coudrement. Na et jouer linanga ou non jouer. Donc ba tiens maman intègre. Il fallait qu'on incarne rôle. Ouais. Merci beaucoup. Motivation na yo ezalaki nini pona au banda théâtre parce que chacun de nous avant de demander au monde il y avait déjà quelque chose que ça avant pour intégrer monde mususu. Qu'est-ce qui vous a motivé au côté monde? Et le motivant na côté na monde o ezano elo na banda ko linga depuis moment né. En fait nga zaki atana ndako mona beta masulu batu ba oseka ba blu mo bongo. Et puis tangu ba solliciter nga na côté na boya te na ndimaka. Donc ezelo mona na ndo linga déjà. Et puis tant na yesko na yoko tasuna kata msana na komo linga ngo sumakasi. Donc c'est un peu ça. C'était comment mutamona kyoka na nzela bité na sepeli na yo bando. Mutamona nga na nzela te. Ezaki ndezala kaka vieux mona quartier sali groupe na ye abengi bino. Na boy première fois te yo e Simba TV yakako e Simba. Premier jour na ke pona kende ko jouer na moni ba on sepeli singa. Et puis na komo kenda ko assister na ba répétition. Te sa fille me fait to le kana TV ayo linga fille na groupe. Après je fille na tie principal nga siliki nga onga kuno pia mbongo. Yo linga mwaso child boso na ndeni. Biso nyonso to jouer bon nga kuna leki de président na mbongo do fona sa fille na nga muko. Na sa groupe na nga muko eskize nde sala ki na ka sa groupe et au kwesde ki na ko tana Jericho Betox mutabimisa nga na YouTube. Donc c'est un peu ça. C'est un peu ça. Tolingi to solamuki sur les rumeurs qui circulent. Parce que quand je suis venue vous voir, c'était pour éclaircir quelques rumeurs. Parce qu'il y a des gens qui au bazolo pour rumeurs bimakaka. Mais quand je suis venue, c'est pour éclaircir moi ma rumeur wana qui circule pour vous. Il y a ba rumeur au bazolo que maman Karine pour maman hein vous comprendre mais ça n'a bien mais avec maman Karine azanganga. Barimé wana zo circuler maman Karine sikoyo ba fan na bazotala yo ou éclaircir bango na loba à chaque fois na vie monde to zabona musala oyo mutula mutu auta na famille na ye mutula mutu auti na ndaku ne omoni réputation basomba ngote eza na mutu musola la kala mukina tonga bantu créer les batu ba problème a créer tu vois yana batu musola bota makapo na sali réputation baninga soki nga zanganga yo pe comme no mambi kudia na problème te donc ngana linga mingi nzamba yebanga bata mokiba yebanga te po mutu ata yebinga lobi ako ignorer nga lobi ofinga nga lobi otonga nga lobi oloba mambo ebele mais so nzamba yebinga donc ata bato mokili bolobi botelemi bolobi aussi longtemps nzamba yebinga donc nana problème a mutute et ça nga peloko moko te ata boye 400 donc ça ni chaud ni froid aussi longtemps nzamba yebinga donc nazanganga bango pe bakoma bambi kudi bakoma ba papa mbikudi donc et ça problème te bato ba mesana ka oloba omoni so nzambe asali lioka elo moko na pesa neti exemple le ko coïncider neti par exemple et ça mi grâce qui na voyager ba lobani asimbi kisi on voyager
donc bato bamesana ka oloba soki asaini ochange ndaka koma na kisi alati chanta aza na kisi ya na sens te ya na biloko mosusu ya naturel ya mamba kisi te ezaka ase forcé lobi nzambe opesa o ocomprendre nga loba à chaque fois ke nga naka teti soki lelo esamaki karina azala ya mado eza mpo nazalaki teti na vie bazwa yango na facilité te vie mpo ozwa fo luka vie mpo ozwa fo se sacrifier il faut na sacrifice ya vie na omo ata soki kutu na bolingo to osala sacrifice combien de fois na vie na o bolingo ka ya bolingo tosala yango sacrifice ofandi bozo se sacrifier mpona mobali moko boye sacrifice nota mosu olala mobali mosu tokangi motema okanga motema osuka bongo te oevite olatela mokuse te ta mosu mpe suki okanga te mpo linga mobali no soki kutu mpona bolingo tose sacrifiaka combien de fois mpona vie tose sacrifiaka mpona vie parce que oyebike fona bunda lelo mpo lobi esimba yebisanga so na age oyo na obunda te na obunda na age ntango nakosa 40 ans ntango nakosa 50 ans soki na okosa 50 ans na obunda neti bino bana oyo toobota lelo bokomobima omonte ke eya na sens te na bando oyo sengo na eso te gra makari na oyoka nzala sombele lipa eza na sens te donc fona bunda ero neti nga kutu bato baloba na bango moto afingaka na anganga na ndimi moto aloba adusola so akota kote nini na ndimi donc motu nyonso oyeba mais soko opusani pembeni na nga ero ocomprendre oloba mambo wana oyo bato baloba te donc toza mokili oyo bato bamesana kaka koloba donc soki kutu nzambe oyo akela likolo na se batonga ye bafinga ye batraita ye na bandenge nyonso combien de fois biso bata mokili. Tu vois, pour moi, je suis qui mutu aloba na ceux qui mutu otonga atonga na ceux qui mutu akokafienga na bandenga lingi pas de problème. Moi si longtemps nzamba yebinga donc eloko bangezate. Eloko bangezate. Si vous avez un petit remarque ya kosala et pas ba collègue na yo ezalani. Naza vraiment la remarque au pesa mutu parce que mutu mutaza un comportement na juste na linga bango. Ouais. Na bango nalinga ba collègue na makasi parce que atokutana ka tozaka nelo mungu ebima wana boseka bosa donc na ebisio et ambiance mwezala wana namba makanisi musuku tozela ngota musu ya mabe ta musu zaki stressé tant tokutana toseka makasi tozala bien. OK, qu'est-ce que vous préparez pour nous parce que to moni chaîne ezali qu'est-ce que vous préparez ni pour d'abord famille tu nazaki vraiment na matanga et puis ba moi makambo belé za privé dans koloba te on sala eke beti 2 semaines moto ko tsa bloco te mais je pense d'ici semaine oyo ils a déjà bien makasi to commis presque à la fin ya émission na biso mot de la fin na ezanini na batunyo so balanda ki biso batunyo so balinga nga linga bino o linga nga te tant pis pour toi nga na linga ko et plein de bonnes choses à vous ban fanatique na nga so na lila bino fort bambote na nga mingi na Laura Lorenzo na pesi bambote belé et puis bambote na nga na Michel Lenvo les grands saoudiens Michel Lenvo les grands saoudiens mon vieux donc tara yo vie na ngai donc vie na ngai tanga donc vie na nga Michel Lenvo les grands saoudiens bambote na maman malgré comment maman ozo pesa te mais pesa comme maman to sangsaka libanga et ça bien ça bien bien to bois qui perd to bois qui mère et ça bien makasi donc merci beaucoup na batu nyonso o bolinga Karine Amado za bino Karine Amado linga bino Karine Amado saka juste musala pour porter na rigueur te ala telo am ko se mingi te za juste pour la musala na la tanga nga ngona ndako mais ce pese na musala la ta ki rôle ngeza bongo na ko incarner rôle nga na lata ce pese nge na za maman na kena ki maman ce papa tanga koko na choité c'est déguisé kana nyatiango. Merci beaucoup to komi na fait émission na biso merci na ba oyo nyonso balanda ki biso babi pour na bino nde tozawa pour na bino nde tozo continuer ko travailler to kutani prochainement pour un autre numéro tara voix na kokati bye.